na bisike zwa miona position soza na ngoye bisan zambe papa na ye pai na yo na zo luka yo na zo benga yo na ba dossier na makambo na ngai na zo bondi ya lokola Esther na ebi ki na possibilité ya osala pote na somba biena kende mboka wana nana possibilité ya osala ete makambo na ngai libala nana possibilité ya futa minerval o nana possibilité ya osala ba faire o nana possibilité ya osala musala o nana possibilité même ya ko engager batu o nana possibilité même ya ko investir na ba projet o nana possibilité même ya ko traiter dossier o nana possibilité même ya ko résoudre un plan o mais père de gloire Jehovah Jireh na lingi ete d'abord, na lukio libosyo makambu wana nyoso. Ete, yo kambangai. Viene me, ba lukanzambe. Lukanzambe na pe importe ya moment. Lukanzambe na ba dimasyo nyoso monike. Oye sengyo lukanzambe, lukanzambe wana. Viene me, alobike, ayebi mitema batu o basala rabulamu. Ayebi mitema batu ba lukakae. Abike l'Eternel connaisse qui se confie en lui. Zambe iba oba luka kaye na bosolo pia en vérité. Yango bisike zo mi otan ozo bonde la yebi san zambe. Ozala hypocrite te. Ozala pe sambla te. Ato kosi. Oko sabiso ti moko san zambe te. Na yebi si oke batu mimba luka an zambe kan ate un problème. Na likambo wa kenda go luka an zambe. Kou le kontre ba zo apelo ba zo luka te. Ben chouaka.